Bonjour, bonsoir na communauté 3 Exa Production TV Mobimba. Bokota, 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 bokota. Kaka ndenge tolobaka TV eza radio te. Kaba lisolo, pesa sango na moninga. Les artères de Kinshasa na 3 Exa Production TV ebandi. Video na biso ya mokolo ya lelo ezongisi biso lisusu na district ya Lukunga, commune ya Lingwala, plus précisément na quartier Lokole. Bana Lokole boza wapi? Bokota, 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 pesa sango na moninga. Lokole na biso oyo totika kala yango oyo. Kaba lisolo, pesa sango na moninga. Les artères de Kinshasa ebandi, totombeli bino botali malamu video na biso mokolo ya lelo. Quartier Lokole eza délimité par les avenues Kabambar, avenue Mushi, avenue Kitega na avenue des Huileries. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kaka ndenge bokoki komona yango, video na biso mokolo ya lelo tobandi awa na rond-point Huileries. Rond-point Huileries na bino botika kala yango oyo. Rond-point Huileries eza na croisement ya Nyangwe, Kabambare, Kalembelembe na avenue des Huileries. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu, hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ya ntango moke. Awa toza na avenue Kalembelembe. Kalembelembe na bino botika kala yango oyo. Eglise ekomi opesa moto bisengo, ifo bapesa yo mbongo tokomisi. Kalembelembe yango oyo. Bana Kalembelembe boza wapi? Bana ya quartier Lokole boza wapi? Quartier Lokole na bino botika kala yango oyo. Entrée principale ya marché municipal ya Kalembelembe yango oyo. Une sagesse avec un ennemi, frère. Tokoma kotrahi sans kotala nsima o. Yesu yo, Yesu zonga na yo. Koluka babolie ya Yesu yaka na yo. Bokota, bokota, bosabone, bopartage, bolike. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Awa toza liboso ya Institut national du travail social, Institut national du travail social yango na Kalembelembe. Balingi lisumu koleka biloko ya kolia e balangwe masanga koleka molimo santu oyo napesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato tokoki kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie. Centre orthopédique de la Croix-Rouge Kalembelembe yango oyo. Posa meme tokolata mpona ninio toyebi malamu biso kobankoye tozongela nzakomba ye retournons tous à la parole, retournons, retournons tous à la parole. Toudi botemo masemi eveke moko nalobi tozonga na liloba. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Aza na raison. Tozongela liloba ye. Hôpital pédiatrique ya Kalembelembe yango oyo na gauche na biso. Makambo toboyaki lobi. Lisumu ekoma nango perfectionne. Bokota bokota, bosabone, bopartage, bolike. Awa toza na avenue Kalembelembe. Ah, masolo akobongolaka motema ye. Koluka ya lipamboli Yesu yaka na yo vraiment. Koluka lipamboli. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye, kasi ntango kaka élévation eye, okomi koégorge. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eklesi ekomi opesa moto bisakoli. Awa toza na croisement ya Kalembelembe Mushi. Kalembelembe Mushi yango oyo. Soki okei tout droit boye, ozongi Palais du Peuple. Tozwi droite na biso. Tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu. Sagesse avec un ennemi, frère. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Yesu oyo, Yesu. Awa toza na Mushi. Oluka babolie ya Yesu, yaka na yo lipambole, lipambole. Kaka ndenge tolobaka, TV eza radio te. Awa tokoti avenue Buta, tozokende na Buta vers avenue Huilerie. Masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato, masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe Avenue Buta botika kala yango oyo. Avenue Buta yango oyo. Koleka biloko ya kolia e, alangwe masanga koleka Molimo Santu oyo napesa bango na nzambo ya bombo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato, masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bana quartier Lokole, boza wapi? Lokole yango oyo. Okenda libanda ya mboka kala, 10 ans, 20 ans, 30 ans, 50 ans, Lokole na bino botika kala yango oyo. Quartier Lokole eza délimité par les avenues Kabambar, avenue Mushi, avenue Kitega na avenue des Huileries. Nalobi tozonga na liloba. Kristo, tozonga baso na liloba. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Aza na raison. Tozonga baso na liloba. Tozongela liloba ye. Yesu Kristo. Bana Buta, boza wapi? Buta yango oyo. Lisumu ekoma nango perfectionné. Puisque son nom Makambo toboyaki lobi est comme autorisé, puisque comme mort. Lisumu ekoma nango perfectionné. Puisque son nom Makambo toboyaki lobi est comme autorisé, ekomi autorisé. Puisque comme mort. Ah, masolo akobongolaka motema ye. Bato bakoma se Koluka oya oya lipamboli, Yesu yaka yaya. Yesu yaka na yo vraiment. Bato bakoma se koluka Koluka lipamboli. Yesu yaka yaya. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye, kasi ntango kaka élévation eye, okomi koégorger. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme lobi, lelo tie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na Bana Buta, avenue Buta yango oyo, tozo avancer na avenue Buta, tokende yango vers Huilerie. Kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu, hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eklesi ekomi opesa moto bisakoli fo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeklese lokola baentreprise privé ya biso. Yango Nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye, tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence. Buta yango oyo, etika Buta kala, Buta yango oyo. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Yesu oyo, Yesu, zonga na yo. Oluka babolie ya Yesu, yaka na yo lipambolie. Omoni lupango na bino te, omoni balabala na bino te, benga biso, tokozonga. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons. Complexe scolaire des juniors yango oyo. Biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Condoléance na bana nyonso ya Buta bazolela Guy Micho Kitoko, mpe ya son âme, bana Buta. Biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola. Nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia ye, alangwe masanga koleka Molimo Santu oyo napesa bango na nzambo ya bombo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bana avenue Kabalo, boza wapi? Kabalo yango oyo. Toyebi malamu biso koba. Awa tokoti avenue Kabalo, tozo avancer nango vers Mushi. Komba, retournons tous à la parole. Bokota, bokota, bos'abonner, bopartager, bolike. Collège Saint Jean Baptiste yango oyo, totanga na collège Saint Jean Baptiste. Saint Jean Baptiste yango oyo. Lisumu ekoma nango perfectionné, makambo toboyaki lobi. Ekoma nango perfectionne. Makambo toboyaki lobi ekomi autorise yaya. Ah, masolo kobongolaka motema ye. Koluka yaya, oya lipamboli. Na avenue Kabalo, boza wapi? Kabalo yango oyo. Awa tokoti avenue Kabalo, tozo avancer nango vers Mushi. Koluka yaya, oya lipamboli. Yesu yaka na yo vraiment. Koluka lipamboli. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi ntango kaka élévation eye, okomi koégorger. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavie ya courte durée. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Bokota, bokota, bos'abonner, bopartager, boliker. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eglise ekomi opesa moto bisakoli fo. Direction major yango oyo. Eglise lokola baentreprise privée ya biso. Yango Nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye, tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec un ennemi, une sagesse avec un ennemi, mes frères. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Okenda libanda ya mboka kala, otika quartier Lokole, avenue Kabalo yango oyo. Ya Yesu yaka na yo lipamboli, lipamboli. Tozokende vers direction Kidoda. Bokota, bokota, bos'abonner, bopartager, boliker. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola. Na Nakamwe mingi lolenge ya bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia e balangwe masanga koleka molimo santu oyo napesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Posa meme tokolata mpona Kabalo yango oyo tobimi na yango vers Mushi. Bankoye tozongela nzakomba ye. Retournons tous à la parole, retournons, retournons tous à la parole. Bokota, bokota, bos'abonner, bopartager, bolike. Lisumu ekoma nango perfectionné, makambo toboyaki lobi. Autorisé, puisque comme Lisumu ekoma nango perfectionné, makambo toboyaki lobi ekomi autorisé. Tokoti avenir Aketi. Autorisé, puisque comme Bokota, bokota, bos'abonner, bopartager, bolike. Bana quartier Lokole na Lingwala, Lokole na bino yango oyo. Makambo toboyaki lobi ekomi autorisé. Ah, masolo akobongolaka motema ye. Bato bakoma se Koluka oya oya lipamboli. Yesu yaka yaya. Yesu yaka na yo vraiment. Avenue Aketi yango oyo. Okenda libanda ya mboka kala, oyebi susu ndenge Aketi ekóma te. Aketi yango oyo. Oyo croisement Aketi Kidoda. Na bazele nyonso ye, kasi ntango kaka élévation ye, okomi koégorger. Nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Aketi, bana Aketi boza wapi? Bokota, bokota, Aketi yango oyo. Tu jeunesse lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavie ya courte durée. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe pesanga libala, losambo na bango Nzambe pesanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye. Bana Aketi, tozokende Aketi, direction major. Eglise ekomi opesa moto bisakoli fo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeglise lokola baentreprise privée ya biso. Yango Nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye, tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec un ennemi, une sagesse avec un ennemi, mes frères. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o Yesu yo Yesu zonga na yo koluka babolie. Institut Disangi yango oyo. Le retour à la parole nous est tous demandé. Otanga na Institut Disangi yango oyo na gauche na biso. Toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia e balangwe masanga koleka molimo santu oyo napesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Bana Aketi bose manifester Aketi na quartier Lokole. Posa meme tokolata mpona ninyo toyebi malamu biso kobankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole, retournons, retournons tous à la parole. Toudi botemo maseni eveke moko nalobi tozonga na liloba. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Aza na raison. Tozongela liloba. Kaba lisolo, pesa sango na moninga. Namoni balabala na bino, namoni lupango na bino na 3 Exa Production TV. Lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi. Lisumu ekoma nango perfectionne makambo toboyaki lobi ekomi autorisé. Ah, masolo akobongolaka motema ye. Koluka oya lipamboli Yesu yaka na yo vraiment koluka lipamboli. Croisement Aketi Huilerie yango oyo. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye, kasi ntango kaka élévation ye okomi koégorger, nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo tie na nsima na yo mokongo. Mokongo, moluba, moswahili. Mosquée ya Isangi yango oyo na gauche na biso. Jeunesse lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe bisanga libala, losambo na bango. Bana Isangi boza wapi? Bokota, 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 bosabone, bopartage, bolike. Isangi yango oyo. Na kati ya mangomba, bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eklesi ekomi opesa moto bisakoli fo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeklezia lokola baentreprise prive ya biso. Yango Nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye, tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu, la trahison est une intelligence avec un ennemi, une sagesse avec un ennemi, mes frères. Isangi na bino botika kala yango oyo bana Isangi, bokota, bokota, bosabone, bopartage, bolike. Oluka babolie ya Yesu yaka na yo lipambolie, lipambolie. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hipokrisie, totika hipokrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hipokrisie, totika hipokrisie, totika hipokrisie. Bato ya mokili balobi balingi Institut d'Isangi yango oyo na gauche na biso. Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela ngolola ele nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo. Bana Isangi boza wapi? Koleka biloko ya kolia e, alangwe masanga koleka molimo santu oyo napesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hipokrisie, totika hipokrisie. Tozokende na Isangi vers direction Major, après Major Kidoda. Tozongela nzakomba, retournons tous à la parole, retournons. EP3 Lingwala, otanga na Institut d'Isangi, Institut d'Isangi yango wana. Eveke moko nalobi tozonga na liloba. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Aza na raison. Tozongela liloba. Merci. Na ba abonne na biso nyonso, yo mutu nano s'abonner te, s'abonner po omankaka ba video na biso te. Omoni lupango na bino te, omoni balabala na bino te, komela biso, benga biso, tokozonga. Lisumu ekoma nango perfectionne. Bokota, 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 bo s'abonner, bo partager, bo liker. Awa toza toujours na avenue Isangi. Tozokende nango vers direction ya Kidoda. Yesu yaka na yo vraiment koluka lipamboli. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na baze. Direction ya Kidoda yango oyo. Kasi ntango kaka elevation eye, okomi koegorge, nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Bana Isangi, manifestez-vous. Isangi na bino botika kala yango oyo. Mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe pesanga libala, losambo na bango Nzambe pesanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba, bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye. Oyo croisement ya Isangi Mushi. Mushi yango oyo. Bokota, bokota, bo s'abonner, bo partager, bo liker. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Yesu oyo, Yesu zonga na yo. Koluka lipamboli ya Yesu yaka na yo. Croisement Libenge Mushi yango oyo. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons. Après Isangi, tokoti Libenge. Kotosa Nzambe, Ce n'est que le tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bana Libengi boza wapi? Libenge yango oyo. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko. Oyo croisement Kidoda Libenge. Nakamwe mingi lolenge bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia e balangwe masanga koleka molimo santu oyo napesa bango na nzambo ya bombo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Kenda libanga mboka kala libenge na bino botika yango oyo. Tozongela nzakomba, retournons tous à la parole, retournons, retournons tous à la parole. Toudi botemu masemi eveke moko nalobi tozonga na liloba. Libenge na quartier Lokole yango oyo, bokota, bosabone, bopartage, bolike. Oyo Libenge direction major. Lisumu ekoma nango perfectionne, makambo toboyaki lobi. Bana Libenge boza wapi? Libenge yango oyo. Lisumu ekoma nango perfectionne, makambo toboyaki lobi ekomi autorise. Bana Libenge na quartier Lokole, soki botali na bavideo na biso ya kala bokomona ke tosi totali bino quartier du 30 juin, un quartier la voix du peuple. Lelo mpona commune ya Lingwala toye na quartier Lokole. Yesu yaka na yo vraiment koluka lipamboli. Mosali na Nzambe, ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Bana quartier Lokole, kaba lisolo, partage lien na bagroupe WhatsApp na bino. Omoni lupango na bino te, omoni balabala na bino te, komela biso, benga biso. Na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu, hypocrisie na kati ya mangomba, bongo bilenge ya lelo. Bana Libenge boza wapi? Libenge yango oyo. Tobungisami ye libanda maloba na Nzambe, eklese ekomi opesa moto bisango ifo bapesa yo mbongo, tokomisi baeklese lokola baentreprise privé ya biso, yango Nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye, tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu. Libenge ebimi huilerie te, ebimi huilerie te, ekutani na obstacle ya ekole oyo oyo complexe scolaire loboko na ye. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe, bato ya mokili balobi balingi Nzambe, balingi Nzambe te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola e. Nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo, balingi lisumu koleka biloko ya kolia e, balangwe masanga koleka. Kotanga na école protestante loboko na ye, complexe scolaire ezalaka awa. Bokota, bokota, bosabone, bopartage, bolike. Loboko na ye yango oyo école protestante. Awa toza na avenue Kitega. Loboko na ye nde evipi avenue Libenge. Bana Libenge, omoni Libenge na bino. Tokei sikoyo tokota Kitega. Après Kitega tokozonga bokota, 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 bosabone, bopartage, bolike. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin. Kitega yango oyo église protestante ya Kitega yango oyo. Okenda libanda mboka oyebi lisusu ndenge ekoma te. Yango wana bana Kitega boza wapi? Tokoti Kitega, tolakisa bino Kitega na bino. Après tokosilisa na Kigoma. Lisumu ekoma nango perfectionné, makambo toboyaki lo. Quartier Lokole ezosukela na Kitega. Kitega yango oyo. Tokobakisa Kigoma mpona bana Kigoma. Namona pe Kigoma na bango batika kala avant tosala quartier Saint-Cyr. Elobi na gauche na biso. Nzambe ntango ozwaki mbila, ozalaki kosala na bazele nyonso ye. Kasi ntango kaka elevation ye, okomi koegorge, nani apesi permission? Bana Kitega boza wapi? Kitega na bino botika kala yango oyo Kitega na quartier Lokole. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme. Quartier Lokole yango oyo. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango. Bana quartier Lokole boza wapi? Manifestez-vous. Bebesanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba, bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ya ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eglise ekomi opesa moto bisakoli fo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeglise lokola bandeko. Bokota, bokota, bosabone, bopartage, bolike. Tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu. Bozalaka ebele oyo bolandaka les artères de Kinshasa na chaîne 3 Exa Production TV. Merci na soutien na bino. Merci na partage, merci na ba commentaires. Omoni lupango na bino te, omoni balabala na bino te, benga biso. Komela biso. Tokozonga. Bana quartier Lokole, Lokole na bino yango oyo. Bana Kitega, Kitega yango oyo. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Ce n'est que Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi. Bana Kitega boza wapi? Kitega na bino yango oyo. Lokole na bino yango oyo. Nzambe alola koma kolela, kolola ele. Nakamwe mingi lolenge bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia e, balangwe masanga koleka molimo santu oyo napesa bango na nzambo ya bongo ye. Tala biso bato toboyi kotosa. Bosabone, bopartage, bolike. Tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Poso meme tokolata mpona ninyo, toyebi malamu biso kobankoye. Tozongela nzakomba ye, retournons tous à la parole, retournons, retournons tous à la parole. Toudi botemu masele eveke moko. Bana Kitega, Kitega na bino yango oyo. Tozobima nango vers Mushi. perfectionne makambo toboyaki lobi. Lisumu ekoma nango perfectionne, makambo toboyaki lobi ekomi autorise. Ah, masolo akobongolaka motema ye. Omoni lupango na bino te, omoni balabala na bino te, komela biso. Awa toza na avenue Mushi. Totiki quartier Lokole. Totiki quartier Lokole. Tozo kota Kigoma. Kigoma eza deja na quartier Saint-Ty. Wana quartier Saint-Ty. Prenez votre mal en patience, tokozonga. Toya kolakisa bino mpe Saint-Ty na bino. Koégorge nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme elobi, lelo otie na nsima na yo mokongo, moluba, moswahili. Surtout jeunesse ya lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe pesanga libala, losambo na bango Nzambe pesanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Tobungisami ye, tobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eklese ekomi opesa moto bisakoli fo bapesa yo mbongo. Tokomisi baeklese lokola baentreprise privé ya biso. Yango Nzambe alobi tozongela kati ya maloba na ye, tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu. Paroisse Saint Jean-Marie yango oyo Nzei. Tokoma kotrahir sans kotala nsima o. Yesu oyo, Yesu, zonga na yo. Na gauche na biso eza terrain PLZ. Obeta balle na PLZ, oyekola motuka na PLZ, otala PLZ na bino botika kala yango oyo. Kaba lisolo, pesa sango na moninga, namoni PLZ na biso totika kala. Le retour à la parole nous est tous demandé. Complexe scolaire Boyambi yango wana na Kigoma. Bana Kigoma boza wapi? Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie. Terrain PLZ eza entre avenue Kigoma na avenue Dodoma. Wana toza na quartier Saint-Ty, bana Saint-Ty. Partager lien. Yebisa ndeko namoni terrain na biso tobeta balle na bomwana. Tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. te, balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela, kolola eh. Nakamwe mingi lolenge bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko ya kolia e, balangwe masanga koleka Molimo Santu oyo napesa bango na nzambo ya bombo ye. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe, tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka Nzambe, totika hypocrisie, totika hypocrisie. Poso meme tokolata mpo na ninio, toyebi malamu biso kobankoye, tozongela nzakomba ye. Retournons tous à la parole, retournons. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Parole, c'est Jésus-Christ. Toudi botemu maseni. Évêque moko nalobi, tozonga na liloba. Kristo, tozonga baso na liloba. Vérification des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Aza na raison. Tozonga baso na liloba. Tozongela liloba ye. Yesu Kristo. Bana Lokole, omoni quartier Lokole na bino botika kala, toye kobakisela bino na avenue Kigoma. Omoni lupango na bino te, omoni balabala na bino te, contacte biso, komela biso, tokozonga toya kolakisa yo mpe epa na bino. Émission na biso ya mokolo ya lelo, Les Artères de Kinshasa, tosukiseli yango na avenue Kigoma. Bana Kigoma, bomoni Kigoma na bino na quartier Senti, tokoya kokota en profondeur soki Yesu azongi te. Tokutani mbala nsima na video mosusu. Okomi koégorger, nani apesi permission? Otelemelaki tribalisme, elobi lelo tie na nsima na yo Mokongo, Moluba, Moswahili. Surtout jeunesse ya lelo. Balingi kaka kibanditisme mpe bavie ya courte durée. Puisque sonore. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilenge ya lelo mingi na kati ya mangomba, losambo na bango Nzambe besanga libala, losambo na bango Nzambe besanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ata